Eye, nini lisusu Toronto City VIP de Maluku. Eye lisusu Banaki, Bana Braza, pe partout na mokili mobimba. Toronto City VIP de Maluku. Na 5 minutes ya Grand Fleuve Congo. Ndeko papa, ndeko mama, mwana poto. Olingi otonga ndako na yo na bisika ya kimia. Olingi ope mamalamu. Toronto City VIP de Maluku. Eye wana po na bino ezali kote kamabele à 20 mètres sur 20. Na telo moke ya papa Wana poto. Ba diaspora nyonso. Olingi s'investir na mboka na yo. Toronto City VIP de Maluku. Et puis ça te zo teka ba espace kitoko. Toza 5 minutes. Yamai. Atuni. Yala lo bansa mutema. Yoko koma place oza ndenge nini. Yeah! Tolonga. Kolongwa place Lazare. Fiomo na presse. To paso la nzela. Yala ngai. Uninga. Mama mukie. Menafanika wana. 20 sur 20. Olingi oliambisi, ba fruit, na talo moke, kimambango welela, zwa mabele na yo, na Toronto City VIP de Maluku. Tozali pembeni ya zone économique ya Maluku, pe pembeni ya cité Vodacom. Pona ozwa esika na yo na Toronto City VIP de Maluku, eza simple, benga papa Willy Mafuta na numéro oyo, +1 90 57 30 15 40. Toronto City VIP de Maluku. Esika esengeli pona moto nyonso apema na kimia Bana poto, venez voir Toronto City VIP de Maluku et vous allez être voisin de tout ça. Vous allez vivre tout ça. C'est formidable, c'est tout simplement formidable. Wow. Eine Erkältung hält die ganze Familie wach. Vic Vaporub lindert Erkältungssymptome effektiv. Ob Husten, Schnupfen, Heiserkeit oder Verschleimung, damit Sie schlafen wie ein Baby. Vic Vaporub. Gehört bei Erkältung immer dazu. Zu Risiken und Nebenwirkungen lesen Sie die Packungsbeilage und fragen Sie Ihren Arzt oder Apotheker.
te motema mapatikwana ai mama kwenda wana mabelito. Tisha service, a service with a smile. You need it for baptême, anniversaire, mariage ou bien à l'occasion de rien. Azawana start a service na tokos. Ayebi ko lamba. Mère ba benga ke mère le boko parce que musala na propre surtout bonzambe. Donc tant bozole biloko vitamine ya bakambu nyonso. Donc nazo ko son de kolangai o komi kisama o nazika o na lukamtala mbelangai. C'est fini. No more tears, no more cry. Mère le boko Tisha service. Yoka a service with a smile. Mon service ya koseka. Donc il y a senti joie, hein? Donc azana pona bino pona biso banson. Ngana lobi pona yebi loboko ya mama loboko. Baza mingi te. Tout le monde va traiter par aye alami pena libala na yobilo que kokite mais yaye ça toujours extra. Donc merci Tisha loboko service c'est vraiment eza always on point. Hein? Qualité, hein? Goût. Tika. Yango ndeleki. Ok, yango.